Makambo ya monde ebandi, donc pesa ntango, toujours en forme. Baloba trop ngai oyo bomoni ngai oyo, santé même, moral même, même si malade empêche ngai, mais Nzambe asungi, tozali quoi. Naleka songo, ezosala makambo, makambo eke kitoko. Nabosani te papa na nga moko, donc nabengako père, mais atake vie na nga nabengo, donc vie na nga moko Alain. Donc tie wasalam, mama Charlotte Pigeon na Londres. Tala kaka Ibrahim ya Nzambe, toleki kitoko, bopema na ngonde na bino quoi. Donc mosanda esalema, mvula ebetaki mwa mbula, mambo ebebaki mwa moke, ma nyonso ya normal. Bana mai bayaki, ezala kaka bake bapalais na biso na naleka so, tosala mouvement, tosala mosala ndenge ezalaka, ma ndenge boyebi kaka ndenge ezali. Donc mingi alobaka ti nayoki kaka monguna moko yanga azonga na groupe na nga na autorise yango tianga na boyi yango mabe ave. Soki yosola, nayebisa monguna nga alingi te magwa mbinga boyi po soki aye akutana na ngai, aza libanda, apesa ntango po ayaki asalaki baventure, mouvement eza ye te. Donc biso tozaka bato aka bana misala ya kokomande motu moko te. Donc azala esika azali, so ameki akutana magwa mbinga, nazali na mafwa momonaka non, makambo nde eza quoi. Donc mingi alobaka te, nabosani te mpe na nga moko sala kopiana Mayulu, Fifi Piana, Babet Piana, Kijabron. Donc mama na mama abotanga ya motema, donc mama Tete, donc mafuta Catherine Esther Lombe, la famille Lombe, ma famille Mbinga na nino mingi ya bino yango wana. Donc 27 a toujours na jali quoi. Mpe na nga moko mama Charlotte Pigeon Londres, ye moko ya Nzambe Ibrahim, I love you so much. Donc je vous aime beaucoup vraiment. Bonne suite, merci, ciao. D'accord.